mbote veut dire mbote na bana idio fanyonso. Ya mon mpangi na beno ingénieur MC Pro. C'est pas grand chose à vous dire, juste vous s'abonner massivement na Idio Fan News. Idio Fan News, la chaîne na bino vraiment vous s'abonner massivement. Et la chaîne pour la information, pour le divertissement, ba humour, sport donc la chaîne mo koza un peu standard quoi. Bana Idio Fa, que chaîne na beno. Ya mon mpangi na beno, mo son na beno be s'abonner massivement. Ya que chaîne na beno ya masonga. Chaîne que tu bila ben ndinga ya mbote. Chaîne avec wama kambwa bien. Hein? Bampang na moi idiofa. Bana idiofa, bana dibaya, inage partout dans le monde entier na Kinshasa na bamputu nyonso. Place nyonso bekele. Be s'abonner, be tala ba vidéo nyonso. Yake na kati sa chaîne na be Idiofa News. Yo kira chaîne vera sa mona bana idiofa. Kangere na nsangwa ma foi. Kangere na mfono kutuba dikambuge makambo ya fête. Ngezo lancer communiqué ngezo tine invitation verbalement na bantu sa mona manifestation nyonso ngere na yo ye chaîne na beno. Mbote na bantu nyonso mezo ntango ya kutala munu. Ya imumu na beno esclave na beno kisalo. Mugé travailler na kati ya Idiofa News TV. Vraiment be s'abonner vraiment massivement pour la prochaine fois. Beta monana. Ciao. Bonjour, bonsoir, bipaino so besoin mais dépendre na ngongo bola des émissions na bino Actu News, besoin na kata chaîne na biso Idiofa News. Les abenga moi na bino, leki na bino Yaya Elise Munantongi présentatrice émission olo. Na pesi mbote na bayino so bazo landa biso précisément na mon boss chef Didier bambote no ngwane belé bisuko zwami. Ande kono so bampanya Idiofa partout avec les étrangers mais pesa bambote mi mule villa bebe bere ya beto. Hein? Précisément na pagne na betu madame Doda Mupingu mbote no ngwana na Angleterre bisuko zwami na bete boze belé bo s'abonner ba s'abona kaka oza mo na bino musala na sapo na bino so bo s'abonner te ma pla bo s'abonner et ça biso bien to yebike musala to sapo na bino bo landa biso balanda kaka hein na bete boze belé bo landa biso mais avant bet kota vraiment la profondeur à makam na bete nkoki la bubu bete na nsango mo champagne ba initiative ba dila ouais batanti mambote be kuisa be na wampang na betu mocha monsieur place ya ba kama monsieur Hippolyte Sanduku na Musanga il manifester bonne volonté du coup de chapeau na monsieur Hippolyte même pas chigende ya va na volonté osunga bampang il ça la masse na forage mais nzazi moshi bula ma zone na kokila yo un panzama ça ne se moza ne yo ki mampache mais courage mon frère Kulemba ve yo makamu vike va bobu ngele banda ki mangena volonté me bambiskat ke zangave yo le décourager venge ko en toile bet nyo so beten na partager mpasi na nange yo ki mamo champagne ke ki mambote nge sala mais courage mingi Kulemba ve nzamta tout lundi boko bet ko kuna pina côté la bantimba mpagne na bet mo zone va la terrible moi na usonga be bampagne na bet me noana makama mfinda bantu bamputa kusaka na ve mais nzami sala grâce mutu me fave na kati moi na so bampagne ta gravité di kambwe ki mutu ngele fampagne na ngebe na kimange kuta na mtoto nzami mutu pesa ben finda ina bele no na veche be bampagne be améliorer maleme les légistal c'est là en famille ngele fampagne na ngebe na mfina ngia fo bubu wajika ngena mfina be mfina tabikala hein beta rampilo eva bo bongisa pardon attendre feu va na kati ya bampagne na beta famille. Bon bande connaît te boze belé wana ezai ka ma page ndenge ezala ma ba communiquer to pesa na bino bisika bozwa veut dire bolanda biso dikamwa poko lelo na oyebisa bino MC Pro vandisa image ko taka yo musala kitoko na yebike ça va musala belé un jeune mais na yebisi bino ana talent moko te az incomparable umela na papa dikamwa pasi ya poko lelo to kabola na bino ezake ba test etali ba entreprise na biso ba sala ba test d'embauche to mona ba compagnie belé bo lancer ba test ba banderole nzelo le kate o ba luka boy to ana besoin ba travailleurs ozonga boy to luka ba travailleurs mais misala les a passe malgré passe ana yo kande tuluka ba to ewelela ho ba ewele sika masto ebite mpanzana kuna ba benda ba boyebela omona ba bazo welela nandi mukuteke so bo sabona nde bo kewela misela bo sabona na Idiofa News ezala bien bon en fait omona ba bo welela mais to lobela ka sujet na mon côté mususu ya passe ezake ba détenteur ba titre académique o nga licencié nga docteur si ça na master boye
misusu o batanga baza atangeli pe musala le roi MC Pro l'architecte du chef Romuald Misa moi mobile mo ana courage maele vanda na mutu akela na université ko sa ba GT na ABC bino sala pe musala architecture de musala na it mon ami d'enfance sérieux en wana o mona bato ebele bwake na université kuna batitre wana nyonso ya lelo na mutu ezate lelo pete olobe na bino bozawa bokima te na evre bolanda biso kande na uta ko ebisa bino na annonce que to olobe la makambo etali ba test d'embauche na kati ya entreprise na biso ndeko makambo ezebele ba réalité na kati kuna te pardon na ebite o mona boy compagnie te mama na bandero le kangi ko ta veni bat bozanga moyo le ko to luka bata misala bato balinga oyoka lisola bongo te babuka na te ye wana inde moi veste ne bata mana se valise aloba rebelle le moi se bien chaud ezati pour ana lata amsala ba mona nga spende alati moi mafuta moi chunga na pion pour que chef on encore dans le bureau pour faire sentir que t'es moutopé malgré galérer mais ça va. OK, les tests bana te wana ba wele li test basali so talinde ba wele la ba place à misala incroyable so royaume nzambe na lola to wele la ngo bongo lo kwa misala engeza malamu o mona bato asali test ase pulmoner na websa bino ba archive na penza kala bisike bata makuna ko bimisa po ebike aluka conquérir postement secrétariat le roi ya nono kisanga habité ngafona longola ka nono kisanga na yena la secrétaire de liste kapo camarade de lycée ngabe fona kota na place ana aipte que nono achela ngo ba mayele belé la secrétaire avanti masola secrétariat migler mutombo boye masolo de beta ba okende ba potani ye wana na biki na ye mwa mayele ne na ya professeur primaire atangisa na websa bino habité fona chonyo sona pratique pour apena yele de détermination faut bazanga na musala asali toyebi ke malgré boya ke belé ba efulu mais ba DG ba chef d'entreprise ba dana nombre na bango bato baluka ayebi kata boye 5000 na bena na ngaka moi 100 mon exemplaire ya bato na bango posa malgré wana ba potana et comme asiko ba jour attente ba se résultat bimande lobi ngaye bisika ba panza na rande mitu ya ngwana ayebi na sala ki vraiment musala na ngai akende na ke le résultat na yebi taka mtoto sala test na websa bino zongi pale botuni ya test lekinde na bi na pa poli yango na ndenge osakana te mais conscience na mo ko zo lobelo ko eza na nzela yebi na sala ki yango na lolengi moko c'est incroyable mayelo batangi sangana na classe na chaka en pratique po fona zo ra musala na mais ya na websa bino eloko na yo ka pasi pardon au mona mutu malgré befort wana sali commandé jour à résultat bimi boy kombo ezate ya poni kokota munali felo boy ko mutu patamboli na bosembo alors que na kima lisumu pona kota na zo royaume des cieux oyebise soli felo pa satan ezande moto chômage ezaliwa wanyo soni no mona ba chef ebele asala ne compagnie na eme achemwa banderole mona kwa ke test d'embauche lo côté ana batu na ye ba misisa ba bras droit na ye lo nga na fongolo hôpital nga boye na ke docteur Armel banga jamais akozanga yo ato ina dossier na wakuna na ye te docteur na nga mo docteur privé azana docteur Armel a travailler skotina ni na ki ko chela ba nina bala ba fiche ote boya misala ezebele na lukela bino misala boya okota awa eza bien te botika ba pratique ana ya muta se pulmoner abimisi énergie ne ba mayele na e kwa luka ayo luka musala wa mériter ngo bopesa e penza muto e ka sala ki musala no lenge sengeli botika zo mériter place na e likama ki ndeko wana oke koza ndeko no mo kuna abatama le rap chef nanga boya mon chef Didier fongoli mo radio na e mo chaîne ka ndezala mo initiative mo bien aluka na journaliste moto atangela musala ngo ifasi ke format ya lo kama melize boye ote na ke bena mpangina momoshke kuna na idio fole ka basa bilanga kwisa la journalisme mais chef d'idée na ebisi olela mondo mbongo no bomba kiano bimisiana
la compte no s'est retrouvé par terre wana soni muto esengeli bocha ki ete kapo yebke bandeko nanga banen Christelle Munduku Kenge atangeli journaliste hein la femme qui a maîtrisé les genres journalistiques bocha na bino yeko a travaillé base des intolés ba journalistes bazana ba travailler ba misala rande zalara boy na bino kapo yebke na ndeko nièce cousine oh leki ya madame mo boy na benda yo travailler ekoma bo musala esimbité wana soni ka ba mascarade bosala ki ya ba test wana bosala ngo peza la makambo solo coup de chapeau na ba ono so basala ngo ke a lancer test na ye eza pa ya solo osali musala na yo parce que test no abonné difforme ozu musala na o mais nazo déplorer ba o bazala wana eza o basalela ba mascarade ba test na eza bien ti botika muna musala na ye wa yeko la lancer ki campagne na ye obeti sabat mitema mena katelo ko esale mate eza bien ti oh non luka ba ingénieur mo batongela nganda ko ingénieur Gabi Bulabula mbala mama Sandra zana aza mieux placé na sosa tongeli ondaku wana ete so mbula ndewe muto yo pikola ngo muto pe avandi sa musala ibete pe akendela ngo ya pamba te atangela ngo penza wana hôpital na boy ya vi basakana na ngo te za docteur edika kese yo wana achubelo mutonga oyo mema mutu bachubi mutonga bolikole buka ni wana so no benda ki pure petit na o leka madame na nga connaissance na nga ami na nga totanga na etokola na ezo boma mboka na ebisi bino botika makambo aneza bien te mais na ebete na ebisa bino na annonce que to lobela mingi ka makambo entreprise to lobela pe bino ba o ba détenteur ba titre o bosakana na nga lokuta botika makambo ana o mona mutu musubo azala ne même pas na ambition que université amoni ka moi mai na ya ndenga bonga beni baka diplôme na zéro fona yebela na ke inif kande babeta masolo ngo to die inif na loyenga na pe bité ache père musukusuku mona ebisi bino père akokita bi père okete ka ke simbisa ta mo mbachi na e akezalisa inscription mwana nga fatanga mwana nga fazala mutu boye et ça la nga sengo bolo papa rola mulonsongi ende esa le sengo avant bolanda mwana e amonge te minerval na futezala ya pambate omona mutakelo yenga na kumane inde ngapete ngafona kene na ke kosala na eke koyekola na université ya eza blague te université kande boyo kango univers monde moko trop vaste oza maîtrise te kobunga kuna po yana bato lolingita basé belé ba obayaka na pona ko intoxiquer batu oyaki no na idée otango oza esprit faible ba beni yo mwa maite kuna loko ezate to yebela to die mpanzo omona kawane papa na ndaku na mwa salaire ne mawa wazoni okamela ayebwe na tinda ye mwana kenda echi mwana kenda akakota classe akota ne classe te lora na ifasi kana na ngama Jeffrey mbachela bango malewa mongo ezana bana la bango bebo mais père na ndaku ayebwe makamana na seleka te ayebwe te mwana ngana tinda ke chik mwana ngake kotanga lieve mandondo papa onyo kwa malandri mwenze tanga classe a solo et ok kenda pe na volonté ko lana loyenga na te complexe esala ki ona ke te mafona die ini fona ke kotanga boye mais zwa pe conscience bo moto yela obike na yela ki awa fona bimane loko mona mutu omona mwana kenda e classe ka loyenga landa ki baninga ngape nazoke ko sala université boye master yo de prendre la médecine ngana osa science infirmière ngana osa journalisme na malora maméliser habité ngabe fona kende kaka ngalela na nga madame na veut dire ngafona ko makalo kwa ye mais ça blague te pona zwa ki conscience na e ba ke ona yo luka na moi mukio pauvre père na nga bundana na sala lokungu na ye po ezale sengo po na ye okomi kuna na université ya na sibino eza na ba réalité omona mwana yaki ayene kotanga te branchement likam na branchement na ba université abandi G1 oh ba bimsa ba liste boye yake ta komo do komo zate aya yanga no sande na parler ndenga boye simba te père ayebeke na yaki chic foka na te photo boxe ya bamba ninga malampe bazala te bo motiver courage ya ko le matin bango lora balinga makama se na se bino bo banga ni prof na yeso akwana 20 na $50 na wale kisane yo ko banga te nga bangela so ba prof na te ba lengiso na nini ba sete ana
ane loko te moi salaire a passe au gouvernement et futa yo che moi 50 balles au lekisanga les a problème te ya lelo zu $50 au pesi $10 30 selon besoin nao au passer ba classe au banane na G1 G2 G3 branchement on peut un peu rater collation pi au béni ba famille ba camarade biso wana we alongi na kana système ndenge ezala na mboka na biso ya yo wana makamango ekoki titre balatisa kote lokuma wana bapesio madame la journaliste maître avocat au moins kuta assisté dans la quartier na maître mapekade combien boy docteur onga docteur ngana ingénieur ngasakana te vedi mwa kama courant na ista kuna na tangela ngo sakana te ya ba professeur ana ba ozo batana bango batangisa ya tanga branche me futa te e futa kate na web sabino ko branche na weza problème te o cheba mbongo no ajeba oba bateka na banzoto na bona ngama ba basi bazali abitenga na za boyenga kutumaka ma classe no kina ngwapi no bangela te c'était na ya ko banga note lote ke kachaka mbongo no anje ya ozuka yo kantine to pese mbongo boy no to bimi na ekamba moko boy akotenga ba kuteza la distinction ya ye sakana te 19/20 au bambangai bien sûr bravo babamba ki o ba point za problème te titre balati sa côté mon collation on a balati sur collation licencié docteur boye ba titre belé lokumu na 40 pe ba ye bien moi na biso kena ko tanga pauvre père na pauvre mère musu so teka fufu mama zo pupola ba poussière na nzoto atangisa mwana musu bilanga na ebiso mama nyokwami na bilanga zo ke bunda na mwana zala moto na mwana ngo conscience au branchaki finalité ezala kaka branche no eza problème te to yo koma siko na miliango ke musala yango bapesi yo na branche ina nga ya yo 6e classe etongo yo ebitenga bakolanga tikolose nanga elikaki ane passé bakolanga déjà na 6 nanga chic déjà na gradué 6 na ifasik na IEC na 6 na ISP boye lokumu pesa yango kenda te kande na yenga na otambola bono ikuma cop mo boye na master na mo boye Patricia Mputu asisa kuna na nga mo IEC ba luka mutmo boye na comptabilité na bité o dado asuli petite na mo ko mama Cotonou ayebi solongo fona benda ya ngana pena lolendo nyonso lekina ngo bin camarade na ngai ya vrai cop musala mo zomi ya na zelo cop inde na kumbio kuna okomi na musala ya banda musala ba pesa obo ozongisibo sala bo ozongisibo ya kasi cha branchement total là ya ba ben na bino mato ke na université ko tanga ko brancher te o mimona ke ana ko yo mayas ya makasi obitenga na brancher loko ezato pasaki ba classe brancher na milieu service batala haute botika makambo ana ero ke classe tanga musala no elo ka sarande mena INPP la couturière de luxe moi ça maîtrise ça tongelo elamba asala couture sans patron tongelo elamba veut dire relater la mal nzoto bo o prêt à porter ton unité sarande mena mutatonga kyango bebani oso na chaki conscience a chaka ke na longwe na ndaku boye mama na ngani okama atina nga pamba te kene na kene kuna fona boxe très dur pour na zonga na secteur bo client ene lambe na tongela o réclamer ni o fermeture example ni bo example te mayelo batangisa nga kuna na chaka yango penza pratique pour na kene na conscience ame conscience ne ba français ba luba na kene ande musala na kene la rotanga bon rende zala na yebisa bino pardon na ba o bazo pratiquer makambo wana na beta c'était na ba cadre na biso académique on a chef de travaux on a za professeur boy et là quand on a bossa na ngo te na professeur na ngamoko ya G3 que j'ai salué en passant professeur ana na yebisa bino asalanga mutu azako beta c'est à chaque fois prof na ocho bozala na souci minéral ba parana bino bo futo on mbongo na banque so babimisi yango eza tala basolo ebele basola bapondu sola kimpuka sola matembele o basola salaire yebi machunga parfum ezali mutu na mutu yebaka oyaki oyaki nde musala oyaki osala bajeto oyaki otanga poza na mutu yango monsieur na ocho umela na papa conseil opesanga isala kina zalo na zalelo
na peut-être na longwa ke pa biso na ke na ifasik na kindela pamba te na kindela ne chic na boxer hein na boxer vraiment journalisme au prof kokola la kisa biso kuna na histoire hein prof Musoko na RTV abeta seta lokete botika bavansi boya ki ande kotanga so yaki na idea otanga obimane loko na mutu so po yele ke branchement ya te passe branchement na ya finalité nango ya kosuka na milieu de service donc bozo ganga minoko ekauki bino mboka na biso misala eza so tuneka yo 6 classe bani musala ya to tika na mboko wa mboko musala na koma ngana mwa ligablo na ngana kwa na oteka na ngai po amakanga musala penza passe si mboka na biso misala eza na ngote botika kokosa ko misala eza na ngo yebinde te po okendela ya makamba classe to kenande na quartier ba sentir que mon ifasik mulele na okende na ok parfois ba sentir nga kendela ende teni po ifasik mingi nde kolata veut dire ba journaliste ala banana na web sabino côté kuna bazala makasi hein ba petit mo balela staff trop ba dire merci liloko na que bozana e makaboema na que boze belé côté na monde na koyebati mais so yela ki penza le roi Kevin Samba hein l'homme à la voix radiophonique yela ki penza vite ngana yake ana yela ene chic na boxe fona tanga obimanelo na mutu mais so yela ene lo côté obima pam na ebete boze belé obolandi mais na rappeler na ba oba ina 4 loko to betel c'était pour na ba test d'embauche ba oba yebete musala na wana na batu ozwate tika ba distraction tika distraire batu tondisi ba fiche ba banderole na nzela ke na luka batu mais wana batu na yo mutabatu konyoka mananzala ni mo 500 na cha na poste afuta transfert ke musala et comme na milieu service yango bo abimisi ba mayele na bimisi na suko retenir no yete tina nini na bino ba oyo na lobi bino ba détenteur ba titre wana ya kombo ba bamba bino osoma ngo na mbongo corrompa eza malamu te botika makambo na pardon bodoze ba recteur ba CT ba assistant ba professeur obondima ba corruption na bo rendre bana ba mauvais service na ebisi bino eza malamu te botika ba pratique na botika omonera ekotanga l'accès musala zuite fc mama oyela ekotanga classe ezala na retard quand ya kisoko zuite répondre la répétition est la meilleure des sciences les français baloba du fait que vous répéter aux autres quitter ou améliorer et que ça l'amélioration et ça la moins bien n'avait donc no chuter l'émission na biso na pesi bino ba conseil ya ngwana toli a pété na pesi bino bon négligent ngote bino ba chef boye ba kiso lancer campagne que zo luka bato zo recruter bato za ya solo yo pe aux parents tino za na souci maman bato musu pauvre veuve mobile azati ana besoin que à saloza la moto mais ça les pesengo ça les sengo se retrouver na bete bozaki belé bolandinga na ke bolandinga puis on a lobi kozi bino na matoi to ke ko chiter na suka émission na biso na ebete na ko silisa boité ko pesa merci na ona bengi mama na nga mama so ze balombono moi c'est mbunda moi c'est mbiji mati banga moi c'est papa bedi mwaka salutation no ya ngwana bana idio fa fadio bo s'abonner chaîne na bino yango yo kudia mbote nkimfunu boze ebele bampagne na beto idio fa be kuisa baka bon maele max maele balabe la wela be kuisa ba Didier Masela mon PDG qui non business na bossa no to ana besoin que osomba lupango mona ba norme sengelo tambola makolo tan commissionnaire en simanda tana mutu kane bien disposé acho ana bien clean na kato tambolo côté tonton Sami Sampanga mona idio fa solo na peso ba moto na ngwana tonton Sami Kampanga peso ba salamu no ebele bisiko zwami ba mbote belé na petit kubule polyvalent mobala maxi ko bese pe muto vandisima solo na kati idio fa kuna to zela ba image ebele musale belé musala malam félicitations ko chapeau na yo magique molato ça faka sapo taka yo wana beza chemise solo elamba solo kota kuna avec bébé pro celui qui fait la fierté de sa maman mon bébé je te salue bébé j'ai no là où tu es bambote belé na bino no se bisika bozwami na ebite loko na bambote belé na Guichari MTT na bisiko zwami kuna papa na Gustave na bosani ote bambote no ngwana bosa abonner chaîne na bino yango loko belé na senga bino abonnement ya onde esala ke musale ke liboso bosa abonner belé bana fadio
bisika bozwami oza espace na bino tovalorize ka mboka na biso idio fa fo eke liboso kudia mbote nkimfunu bamitualité idio fa tout bana musanga bana sezo bana kalangana bana kapia bana kipuku me villa bebe place avec les bana mangai biatu bande me villa beno bana secteur banga benyonso bana bapunkulu partout elom babwelom benyonso bekuisa de s'abonner massivement et chaîne na ben bene kuma na tuke émission na bet merci à tout pour ça ya nzambe ka po sande to yokana ki po sa yo ma plein po yone mo bateli mo pesi na pema mon président Didier Kimwanga boss moko trop cool c'est un kozana chef oui pardon basé belete coup de chapeau na ngwana na ebete bozaki bele boss abonnement de kana onsenga eloko to na po sa bo s'abonner penze bele na ebete to kuta malasima aranga mo na bino disait mon ancienne présentatrice émission na bino Actu News, les amis de la chaîne Nabiso, Idio News. Ciao, à la prochaine.